Ma Gloglo opesi nga reponse nalandi Facebook na yo namoni reponse opesi ngai bon problème eza te opeseli ngai yango na nzembo ya Fally mpo na makambo nalobaki oboya mobali no ozwa no mobali mosusu na comprendre reponse na yo nakotia mpe Yo ndenge nazwi yango na Facebook no mais nzembo nakotia te nga moko nakoyemba yango na monoko po ezala te ke nakoseli yo makambo to na fondele yo makambo. Yo pe ozoyemba yo eyokani te kaka nzembo ya ye moko le king eyokani alors nga nakoyemba sima nango tokosolola. Tozali toujours famille a toza zozo na la chine ba chinois na ba zozo toza famille voir meme biologique un jour okoyoka nga nazalaka tata kulutu na yo ou bien yaya na yo po olingaka mingi ba yaya nakozala yaya avant nakoma beau père na yo mbote ba papa Ba mama, ba ndeko, mbote ba rando na ba randonnette, mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles, mbote Bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Saint Ingrid Kabongo. Gloria Olangi mama landa elili na yo na ngai na koyemba na place ya le king. Papa robot lela. Alors Gloria. Apesi nga bon voyage soki nalingi obale te Bye bye cherie ne reviens plus jamais Bye bye Fally si tu veux alors épouse moi Nalela yo bebe nalela bord na yo cherie Et tu quand tu fâches moi je kiffe Et quand tu regardes robot ça m'excite. Nakobala yo mama zela. Attends moi mama zela. Pardon chérie, chérie sois un peu patiente. Olangi oyoki ndenge na leli na place ya le king pona droit d'auteur. Gloria nasepelaka no mingi ndenge olandaka ngai. Nasepelaka no mingi ndenge ozali vraiment makasi o supportaka makambo oyo nalobaka mpo na yo. Eza mpo na interet ya monde mokonzi parce que oza partie ya monde mokonzi. Alors soki oye lelo poto oyebi bien Grace ya mondi mokonzi donc Carine mokonzi la baronne mama YouTube avec tout le respect Gloria soki naza kotanga ata kombo na yo ata mokolo kosomba chiwawa soki omoni kombo ya la baronne ekoti te yeba emission na yo eke mabe yeba puissance donc Nayebi te soki nakoloba nini mais nakoloba no na emission mosusu. Sikoyo naye naloba no mpo na bolingo. Obandi bien na nzembo ya le king. Nakanisa nzembo yango soki otali yango bien ebima le 6 novembre. Moto asalela yango promo ezali la baronne parce que la baronne bayebi ndenge basololaka na le king soki na ndoto to na nini me basololaka donc jour yango ezala mpe oyo Carine mokonzi la baronne aloba bato la Chine nyonso esomba maputa tozala invité bisika ye azalaki confinement. Yango wana pe omoni nzembo yango pe ebima mokolo wana titre nango où est le mariage? Alors Gloria Olangi. Ntango ozoka titre nango où est le mariage, eza te yo fo tuna Elumbu où est le mariage. Nakanisa omonaki promo nango ndenge la baronne asalaki yango. Soki otalaki promo, olandi nzembo, olandi clip, okomprendre soki elobi nini. Alors yo sikoyo oyoki nga nalobi na yo otika Elumbu, luka mobali mosusu. Awa na poto okozwa mobali ya gout na yo, akolingo makasi, bokokende bien, akolengelo vraiment ndenge yo olingaka, boko vivre bolingo ya bien. Nalobaki no ya solo, mais lokola opesi nga reponse na nzembo oyo, pe lokola ndenge pe natangaki na ba commentaires na emission nasalelaki yo, nayebi yango pe mais ba rappelaki nga, yo mesana kobeta tolo si obala. Yo obala na tongo mais Gloria oyebi bien. Soki oyebi bien te okomi na poto. Na poto okoyeba bien libala eza nini. Oyo bino bosalaki ezali ko remplir formulaire ya mariage ya libala. Ezala libala te. Meme soki o expliquer na l'etat kobanda na avocat oyo abandi sika ti na juge ya makasi okoti ti na avocat du diable, soki o expliquer yo ndenge yo obalaki legalement na ba papiers na age na mibeko ya Congo na constitution, sikoyo après mariage na bisika ovandaki na tango bokabwanaki, bakoloba no obalaki te, osalaki mariage mais eza mariage te. Bakotuna pourquoi ti lelo bonila yango te, ekomaki divorce. Na sens nini divorce? Po comprendre. Gloria, naza kotika koloba bongo na Congo, na poto kolobaka bongo te. Voir meme na kati eglise catholique maison mère ti na Vatican. Mariage ya cas na yo bako annuler yango. Oyebi bien eglise bapesaka divorce te, oyebi yango bien. Ba autorisaka biloko wana te. Mais annulation bakosala yango vraiment legalement. Po comprendre mwa moke. Donc tango banda koloba obala wana ya na Congo. Na poto kolobaka te, oza pe na France. Bon, tozongi na likambo oyo nazoloba no na Tresor Elombo. Gloria Olangi. Ata bolingo balobaka ba controlaka motema te, c'est vrai. Ba controlaka ba sentiments te, c'est vrai. Mais mobali ya liboso alangwisi yo ezali Tresor Elombo te. Gloria soki obalaki na 16 ans olangwaki. Soki oza na ba yaya ebele olangwaki. Soki oyebani na ba musiciens nyonso olangwaki. Soki na Debonhomme oza kokatisa bwato ofele mpo okende na wenza seti na Ndjili olangwaki. Donc Gloria modèle olangwa mibali mosusu wana lelo oyo eleka. Tresor Elumbu aza pene na yo, c'est vrai. Kobosana te Tresor Elombo ye pe alangwa. Moto alangwa ye moto yango aza na Congo te, aza na province te, moto yango azali na Grèce. Tresor Elumbu alongwa na ye banda Afrique, atambola ne partout. Aza kobosana meme porte-monnaie na ye, mais aza kobosana ye te. Ata yo moko Gloria, ata yo moko, ata Tresor aloba no makambo ya ndenge nini, alakisi yo bolingo ya ndenge nini, azwi makila na yo ameli, mais tala realite. Gloria, olingi obota mwana papa te. Tresor Elumbu abota na Charlie Malu, Charlie Elumbu. Sikoyo okanisi ke akotika Charlie abota papa papa, yo nde akolengelo obota papa papa te. Gloria, tala nazoloba no bien. Charlie wana ko modèle baza na Tresor Elumbu. Baza na bolingo ya makasi. Donc chaque fois tango Tresor Elumbu asiraka yo azoloba contre Charlie, yeba azosakana no kaka. Na France ndenge aza wana akoki ko presenter yo na ba famille na ye na ba ndeko na ye partout. Mais ba famille ne na ba ndeko ne bayebi Charlie Elumbu. Charlie Elumbu ayebi mobali na ye, ayebi pe ndenge a traitaka ye. En plus tala malamu ozalaki na Grèce, soki Charlie Elumbu aza kobangela bolingo na ye, eloko ya liboso alinga koswanisa yo. Alingaka abundisa yo, alingaka kozwa mpe bato baya kobundisa yo. Aza mpe na nzoto oyoyo akobanga yo te, me akipa yango te. Mpe kuna na Grèce ti na Afrique, ye Charlie alobaka te, asekaka kaka, bakanganaka kaka pamba pamba na Tresor Elumbu ti na balabala ti na kati ya wenze donc bakoma neti mapasa. Sikoyo mobali ya bongo otie nzembu ozopesa nga reponse na nzembu ya où est le mariage? Etant que où est le mariage nzembu wana ecreama na ideologie ya la Chine. Promotion esalama na la Chine. Le King ayemba kaka po te afungola bino misu. Surtout yo fungwama misu. Titre nango eza où est le mariage? Mariage ekozala te. Donc où est le mariage oyo elandaka na nsima eza nzembo ya Petit oyo ya Cote d'Ivoire oyebi ye bien 10 ans hein, babala ko te alors Gloria après 10 ans oyebi okende ndenge nini na moment oyo oza mai ya sika nga papa robot conseil oyo na pie yo soki omoni yango ya lokuta bando tuna oyo ya yo mama aza na ndako Banda koloba na ba tata mwasi na yo, banda kotuna ba camarade na yo, to solola ti na Christelle, Cristiano Mobutu Kabeya. Makambo oyo nazoloba no ezali biloko moko ya bien, eza realite. Donc soki okozwa mobali, libere Tresor Elumbu. Milakisa okomi libre. Linga oyoka nzembu oyo otiki ye. Tika ye. Tika ye akipe foyer na ye. Akipe ya ye mwasi. Gloria mbala liboso te ko s'ouvrir. Reponse no opesi nga, nga papa robot nayoki. Mais nga papa robot naza na 56 ans. Nga papa robot na vanda dejà na vie ya couple. Nga papa robot nayoka bilengi oyo bayokaka. Oyo nazoyoka ke na nzembo wana pe ezali soki otali ngai mbala moko oyebi kaka makambo balobi. Nga papa robot donc na passa etape oyo ozoluka opasse. Yango wana faut tala bien. Gloria tala bien sikoyo koya kotala na 2023 te. Na France bako considerer yo mayi ya kala. Gloria naza na mingi ya koloba te. Raisonner yo moko. Titre ya nzembo où est le mariage? Apesi nga bon voyage soki nalingi obale te. Bye bye cherie. Ne reviens plus jamais. Bye bye Fally, si tu veux alors épouse-moi. Nalela yo bebe, nalela bord na yo chérie. Et quand tu fâches, moi je kiffe. Et quand tu regardes les robots, ça m'excite. Nakobala yo mama zela. Attends-moi mama zela. Pardon chérie, chérie sois un peu patiente. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.